Na esika tolinga masumu, balingami, ezosenga tobongola mitema na biso, ezosenga tobika mpo ete Yesu alingi biso mingi. Haleluya! Nzambe alingi biso tobika, me biso tolingi kaka kosala masumu oyo ezali kopermetre biso te, oyo ekoki komemisa biso na nzela na nkembo te. Yango wana biso tozali kosala. Amen, amen, amen. Yango wana alobi, Ata boye na bampunda na bino, balingami, ate boye na nkoto moko ya bampunda na bino, balingami, bato mitano bakoki kokweisa bampunda wana nyonso. Nzambe soki apesi bango makasi, bakokweya. Yango wana alobi, Toya na lolendo te balingami me tokita na nzela ya Nzambe. Ye nde alobi ba oyo bamibonzi bango wana azali na bango posa, ba oyo bamitiki epai na ye bango wana Nzambe azali na bango posa. Lolendo balingami ekomema biso eloko moko te. Soki tokotia mitema na biso epai na Nzambe, tokobikisama biso na mabota na biso, po ete Lidia abikisamaki balingami na nzela ya maloba ya apotre Paul. Apotre Paul ntango awutaki na prison, balingami, ntango babikisamaki na minyololo ya Satana na Actes des Apotres, ezali na bandeko oyo babikisamaki na nzela ya liloba ya apotre Paul. Yo na ngai ekozala malamu liloba oyo na ntongo na lelo eyeba kokangola bomoi na biso, elakisa biso nzela nini biso tokoki kolanda mpo na kopesaka lokumu ntango nyonso na Nzambe azali na bomoi. Aleluya! Nani akokani na Mokonzi Yesu? Esika nyonso biso tokozala Nzambe, soki tokotosa bunzambe, esika nyonso bakobundisa biso balingami, tokolonga. Amen. Yesu akozala kati na biso. Ata tokutami 10 personnes, 20 personnes bayeli biso, loboko na Nzambe ekozala kati na biso balingami. Ebele bakende bitumba balingami, baloba ya solo, soda soki akufi na bitumba, esi babomi ye deja kati na libota na ye. Mais soda soki azali na Yesu, ata libota na ye esaleli ye reunion, akobika balingami, akozonga pe libota na ye ya bandoki bakokamwa. Aleluya! Yango wana balingami, tongo tongo tolamukaka ezala ya pamba te, me tongo tongo tolamukaka esengeli topesa mitema na biso na Nzambe, esengeli topusana liboso na Nzambe, po ete kiti na bokonzi ye avandi emonaka mutu te. Ata biso bato tofukamaka na tongo balingami, Toyebi esika Mokonzi Yesu avandaka te. Aliaka na esika bato batonga te. Alalaka na ndako bato batonga te. Balingami, azali Mokonzi. Ye wana azali kobenga biso butu mpe na moi. Ye azala na biso, biso mpe tozala na ye. Aleluya! Nani akoki kokima kanda na Nzambe, balingami? Nani? Nani akokima kanda ya Nzambe? Mutu moko te akoki kokima kanda na Nzambe. Alobi na biso na Psaume 139, balingami, na verset 16, ye nde ayebaki biso anva biso to anva to forme tozala bato na makila kaka ya pamba. Nkolo Yesu ayebaki biso, balingami. Ayebaki biso pe ayebi yo, ayebi ngai. Na mokanda ya Jean 10 alobi ke ayebi biso, biso pe toyebi ye. Ba oyo ye ayebi, ba oyo pe bayebi ye, abengaka bango na ba kombo na bango pe ayebi bango, bango pe bayebi ye. Alleluia. Amen. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso na tongo ya lelo. Exhortation tozalaki na yango, eh, tozongi na conclusion. Alleluia. Kimia na Yesu ezala na biso pe mitema na biso ezala ya kokita, mitema na biso ezala ya kotelangana te. Ngai nazongisi maloba epai ya mama. Merci maman Kiese nzambe apambola yo na libota ba maman topambwami. Amen. Ba ngolu aza na matoyi ya koyoka ayoka. Ayoka. Hallelujah. Ezayi azoloba awa, Nzambe azoloba. Abi bozonga epai na nga, mais bato balobi toboyi na biso po bamoni ke Nzambe bazomona Nzambe te, mais bazomona ba mpunda na bango. Alleluia. Lelo oyo pe eza kaka ndenge moko. Bato oyo makambo esalamaka na tango ya kala lelo pe ezosalama. Moto aza kaka moto. Alleluia. Laka te tobosanaka. Parce que tozomona Nzambe te, tozosepela koyoka bato oyo bazokosa biso. Eh, nga nakosala yo boye, nga nakoloba na yo boye, nga nasakoli boye, Nzambe alobi boye, Nzambe alobi boye. Nzambe wapi moto alobi boye? Donc Nzambe asatinela biso mobikisi Yesu Masiya, voile esi epasuka. Yesu Kristo ye nde azali nzela. Mais biso tolingi na biso koyoka mongongo ya Yahweh te. Alleluia. Na ntango nyonso Nzambe mokongo. Tozali ko s'occuper kaka na makambo na biso moko. Towuti kotanga yango awa na verset 15 ti na 17. Towuti kotanga yango ke tolingi na biso kaka te. Nzambe azobelela. Azoba lokola aza nanu, boya. Elongi na Nzambe, mais tolingi koluka elongi na Nzambe te. Soki nalingi naluki elongi na Nzambe. Mais soki na moni que ba affaires na nga ezo marcher ah naza na ngai bien nakoluka Nzambe pona nini nakosalela ye pona nini bato ya pasi nde baluka Nzambe mais Nzambe azoloba ke eloko nionso eza na tango na yango. Alleluia. To ba ndeko toluka kaka Nzambe na tango ya pasi te tolukaka kosambela kaka te na tango ya ya maladi to na tango ya ya kozanga to na tango ya mawa to na tango ya pasi to na tango ya minioko. Tokoluka Nzambe continuellement ndenge mokanda ya Chronique eyebisi biso. Kozongela ba sekele. Non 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 non. Euh, ba sango eleka. Chap euh, deuxième euh, nani Chronique. Babi na biso toluka elongi na Nzambe tango nyoso continuellement. Chercher la face de l'Eternel continuellement elingi koloba ete tango nyoso toluka elongi na Nzambe. Po tokozala eclaire kaka na lumière ya elongi na ye. Misala oyo toza nango na mokili oyo, ba ndako, biloko nionso toza nango tokuti yango awa. Mama Mavo alobaka likambo moko, akoloba yango mingi. Abi tango nga nabotamaki, nabotamaki na eloko moko. Alleluia. Bandeko, Bible ezoloba na biso, nzembo pe eyembaka, toyaki maboko pamba, tokozonga ndenge toyelaki. Alleluia. Moto moko te bakundaka ye na bozwi na famille mobimba. Elingi koloba ete jugement ezali personnel. Gloire à Dieu. Ezali moto na moto lolenge ye azali kotambola na se ya moi oyo. Soki matoyi na ezali koyoka lolaka na Yawe, mongongo ya Yawe na minoko ya basali oyo ye azali kotinda. Nzambe akokita te mpo na nzoto na biso ya masumu, soki tomoni Nzambe tokokufa. Mais ye azotinda oyo ye azopona, azo utiliser mpo na ko avertir biso, mpo na kokebisa biso, to mpo na koloba na biso ke keba Lokolo wana ekomi na gauche keba okomi na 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 avenue ya gauche okomi na cote gauche zonga. Ba ndeko Nzambe azali koloba l'heure nionso mais est ce que toza na matoyi ya koyoka? Amen. Ezali likambo ya moto na moto. Mokolo wana Tokomona ligne te, moto na moto ye moko. Tokomona camarade pire te, tokomona ndeko pire te, tokomona papa leki te to noko to mwana to mobali. Hallelujah. Kozalaka moto na moto akosambisama oyo ye asali. Alors tango Gloire à yango Dieu. oyo na Esaïe 55 wana totanga yango balobi ye nani eh, prophète azoloba ete na tango eza nanu mpo na koluka Yahweh boluka Nzambe, boluka Yahweh. Alo ba ndeko na ngai ba mama. Mm. Na yango balingami, esengeli vraiment toluka Nzambe ntango azali komonana. Esengeli vraiment topusana liboso na Nzambe mpo ete azali mokonji. Esengeli vraiment toluka ye na molende balingami. Au lieu tokende kosala ba makambo ya pamba pamba oyo ezanga tina. Balingami, kolamuka eza don gratuite. Pema na bomoi Nzambe apesi biso eza gratis. Nionso ya mokili oyo Nzambe atandela biso eza gratis. Eske ntango tolamukaka lobi wana tolalaki na ntongo tolamuki nsima na yango ntango tolamukaka nini biso topesaka na Nzambe? Kolamuka na biso tobenefisiaka nini? Balingami, kolamuka na biso, makanisi na biso tanke bato ezalaka ndenge nini? Tokanisaka nini mpe tobongisaka nini banda la journée? Avant journée ntango ezobanda, mpo journée ebandaka deja à partir ya ba 1 heure du matin, journée na biso ebandi. Balingami, eza ebele mpe balalaka 1 heure du matin, alamuki, afongoli na ye internet, akoti na ye na YouTube, akoti na ye na WhatsApp. Balingami, ntango wana Nzambe soki abeti ngonga na motema na yo, na ntango baluki, zongisa reconnaissance na mutu na yo, tia makanisi na yo na place. Ebele bolalaki na bango, peut-être balamuki te na ntango wana, peut-être base soulager te, peut-être bameli mai te. Eza na bato ebele bazalaka mpe na habitude, soki alamuki ake komela mai. Ndeko na ngai, yo oyo omelaka mai na butu, yo oyo se soulageaka na butu, ntango olamukaka osalaka nini? Bible eyebisi biso, Nkolo alobi na biso, tokanisa te ke bampunda na biso moto ekoprotéger biso. Bampunda na biso ekoprotéger biso te. Eloko ezoprotéger biso eza bele liloba na Nzambe. Eloko ezoprotéger biso eza bele makila na Yesu. Eloko ezoprotéger biso, soki tokopusana liboso na Nzambe, mitema na biso soki tokomikitisa mpe tokobelela Nzambe wana, Nzambe wana akotelema mpo na koya kokamba biso. Ndeko na nga, ntongo setanaki na miniti oyo tokomi deja ba 9h15. Eloko nini osali banda olamukaki? Reconnaissance, balingami, eza eloko moko très important. Na livre ya Psaume, Bible ezali koloba na biso maloba na David, Psaume 103 na verset 1 ti 2. 1 elobi boye, verset 1, balingami, elobi boye: "Nalingi napesa Nzambe na ngai merci na motema moko." Na verset 2, Bible elobi boye: "Nalingi nakumbisa Nzambe na ngai." David alobi alingi akumbisa Nzambe na motema na ye mobimba. Abakisi: "Nalingi nanetola Nzambe wana lolenge nazali." David amonaki mosoto na ye te. David aadoraki. David tomonaki esika alataki zebola te. Me lelo mabina ya David ekomi kokanga banini na loketo, koningisa loketo. Balingami, tomilengela po ete Yesu azali kozonga. Eloko nini osalaka ntongo soki etani? Soki otali bana na yo, mama, pambola Nzambe soki balamuki. Soki omoni mwana na yo akendaki mosala, azongi, pambola Nzambe. Soki omoni mwana na yo abali, pambola Nzambe. Luka kimia na Yesu. Esika ozwaka batelefoni, balingami, ozalaka na matongi, balobi, bayoki, basali boye. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, oyokaka kaka, omonaka te. Zala na motema ya kokangama, zala na motema ya kobomba basekele ya baninga, me kozala na monoko ya pwalapwala te. Eloko nyonso yo omoni, ole oadorer Nzambe, ole osenga kimia na Nzambe. Lelo makomi ya Isaïe ya 30 elobi na biso na verset 15 ke tosenga kimia wana epai na Nzambe. Soki tokolinga na balingami, gloire na Nzambe ekomata. Mpe soki tokolinga Nzambe, gloire na Nzambe ekomata. Bandeko na nga, Baisraélite bamonaki ke Bajuif, Bayuda bamonaki ke Nzambe oyo tomonaka na biso te, lolenge nini biso tokoki koadorer ye? Balingami, bamekaka Nzambe te. Lolenge ya libota ya Noe na Genèse 11, bamekaki Nzambe. Balingami, bakangisaki bagoudron na bango mpo na kobeta babriques, balingami, mpo na kosala ndako ezalaki na songe, mpo na songe wana ekenda kotuta na kiti na bokonzi na Nzambe. Balingami, tomeka mai na modindo te. Na ntango tozali komeka mai na modindo, tokodinda na bachariots na biso ndenge Farao adindaki na mai. Farao atiaki tembe na Nzambe. Nzambe atikaki ye abendanaki, atikaki ye vraiment alanda na ye libota ya Israël. Keba ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, peut-être un jour yo pe okende kokweya na basheroti oyo Farao akweyaki nango. Tika ke Nzambe alola apambola biso. Esi napesaki na nga deja conclusion mais tango mama asilisi koloba Nzambe a guide nga lisusu nazwa parole po nabakisa parole ya benediction oyo Nzambe atalisi biso na tongo na lelo. Ngai ndeko na bino Fundation Makiese tosangana. Nga mama Kiese. YouTube na ngai bokoluka ngai na Fundation Makiese tosangana na Fundation Makiese tosangana bokokuta ba info na Fundation Makiese tosangana bokokuta matei na Fundation Makiese tosangana bokokuta mosala oyo ngai nalobeli ke tosangana mosala ya ba veuve mosala ya bendikape mosala ya bana bana etike ba veuve wana baotelangana baoyo babuaka ndeko na ngai Ata napesi bango mikolo nyonso te, ata kaka eloko moko moko na mikolo different, bakopambola Nzambe wana. Peut-etre ndeko na ngai, ozali pe na bato bazali na orphelinat. Omemi ta na mboka ya Congo, toza na orphelinat. Orphelinat wana ezali na ba bebe ya 4 mois, ezali na ba bebe ya 3 mois, ezali na ba bebe ti likolo balingami. Bato bazali na compassion ya Jesus Christ. Orphelinat wana kombo nango compassion. Na orphelinat compassion tozali ya kosangana tozosala ensemble na Amour Family TV oyo eza na responsabilite ya mama Fifi la Douce na Bundes moko oyo ya biso apesaka biso mpe mayebisi ateyaka mpe ndeko ya mwasi esika azali apambolama na nkombo na Yesu mpe libota na ye mobimba na ndeko na nga mama Nsimba la sociale le boutiqueur de Zurich tozali ensemble tozosala na fondation Makiese tosangana tozosala na Amour Family tozosala tala kaka makie fund, eh, tosangana na, na amour amour wana babengi yango bolingo bolingo sikoyo esangani balingami Nzambe nde moto azosangisa biso Tika ke Nkolo na mapinga apambola biso. Ba mama e boya tosangana, ba mama e boya tosangana, ba mama e boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe olifunda makies eponi mutu te bakoko bavevi Banetuke o bendikape baba na lisanga ya bana Nzambe toluka kimia na Yesu mitema na biso ezala ya kokita balingami a suivre nga mama kiese nazo continuer kosala ba copie nazo continuer kolongola mateyi na ba, na ba, na ba audio pe kokotisa yango na ba video Nzambe ya lola apambola libota moko na moko to ndeko moko na moko oyo akotala video oyo. Tika ke libota na ye eyeba kopambolama na kombo na Yesu. Towumela na mosala ya Nzambe. Amen.